tozali mokonzi monene na kati ya lingomba na biso sikasika boye touti kolanda malako ya papa Simon Kimbangu Kiangani soki okoki koloba biso kamwa likamisi na ntina ya maloba oyo papa auti kobimisa oyo tozelaki te kasi euti kobima mbote mingi na kombo na tata mwana soki tata ei mosantu ezali makambo oyo mabongisamaka ntango na ntango ngai mpenza personnellement nazalaki koloba makambo yango donc tobundeli etumba mpo ete bato bayeba likambo wana ngai mpenza ntango tozalaki na 5 mois papa fuma longo badiange na kuntima na kati na kilongo azali koyebisa ngai ete à travers vous papa yango pembe le monde connaîtra papa ntango nazalaki na équateur ayebaki te papa Simon Kimbangu bayebayeba ndakala o mosusu bakoyeba ye à travers ngai ye nani wana motika te bakei papa momamba nzambengi ngai na bakongo apesi ngai mokumba totamboli na ye mbala moko ya mibale papa Simon Kimbangu Kiangani botambola ngai likamango liyeli ngai oyo balobaki na yo ete bakoyeba ye à travers yo ye nakamati koloba mpo na ye pamba te soki olobi te batakokanisa ete mwana nzoka nde ye tata wa batata tiyango nalobaka ete kalimanga tata akobuta mwana mwana akobuta tata ye wana tata na batata abuti papa kisolo te abuti papa dialungana papa diangenda ye papa Simon Kimbangu mpe oyo akokolo nalobaka kalakala ye donc ezali na esengo mingi ntango tozali kodefendre tokalisaki soko ndenge nini nzoka nde tozali sila bonne foi donc ezali esengo mingi ngai personnellement nazali na esengo mingi ntango nayoki mongongo na ye molobami soko bakotuna bino ete mbanyansanda alobi nini ami présente na ndenge na ye mikolo mikoya nzembo ya kolela lisusu te ya mawa te ekomi ya kosepe ezali esengo donc ye ekoki na biso bato na kati na RDC mpe mokili mobimba tolanda yo impact na biko ekosila oya alobi yango wana esila kotalema. Merci papa, pour la tina musique comme il faut faire, on est au continuer, ça c'est au bout de la nuit. Merci papa. Merci beaucoup.